faut qu'on benga d'abord mwana ya nzambe siko nzambe wana tata kula pambola biso o ba bengi yo mwana na ye azwi siko makoki na ye apeshi yo yango. Amen. Siko makoki wana eza pona nini? Makoki wana nde tolakisaki tolobi ezali en fait que au dominer ici la mer, au dominer ici la terre, ce qui kaka au dominer wana mibale ciel peut dominer. Amen. Est-ce que vous avez très bien? Ciel peut dominer. Maintenant, moto akoki kozwa makoki wana mwana ngo il faut qu'il azala na image pe ressemblance ya nzambe. Soko za photocopie ya nzambe te. Photocopie ne si bongo ndeza kate. Copie ata alandi kaka tata naye. Kadi esalaka pe bapare esengwa soki baba mwana openza alandi yo eza ta ya koloba te mwana openza alandi yo topesa exemple olingaki wanga na zemi oka pamba pe mingi bazemo bawanga na kango esake bebongo mwana openza alandi oka na motema ata soko manifeste te oke lengi moko ke mwana sai nini kola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Amen. Apart ndenge tolobaka kolanda ke mwana alandi mama alandi papa soit na elongi soit na morphologie mais ya litomba pe ya motuya po mwana koki alandi on elongi mais aze bébé. Soko tangi na makomi mosantu na proverbe babi tata ya moto ya liboma azalaka na esengo te. Comment il dit? Non, peso amuka mingi te. Ngade nazala nakangaka ba numéro ya téléphone ya bato na mutu te. Spécialisation na ngeza nde ba verser. Parfois olali penja bo depuis okotaki na 20h soki 22h otaneli tongo penja bo cha. Olamuki na butu te. Lenga na lamuki na butu pona sambela na lamuki pe na butu pour que na tanga Bible pour que na koloba makambo oyo Nzambe atikati na nga avec beaucoup plus de précision. Amen. Basa tukola pamba biso. Amen. Abi mwana oyo ya mayele asala kesengo ya mapara. C'est-à-dire ne lobe musu mwana botosi. Tandis que babi papa ya moto ya liboma, c'est-à-dire mwana ne aza nini babi azalaka na esengo te. Esengo te pourquoi? Parce que ayebi ke ndenge mwana nzeli liboma kaka ndenge azobima tokoka kuna si abebisi biloko na bato malgré liboma bakolandaka tata si bongo nde ezali pe po ebakeno moto ya bandi liboma eloko ya liboso oyo tomona kango mingi so moto bandi liboma ya liboso abimisaka bilamba. Est-ce que vous avez très bien? So monika moto abimisi bilamba comprendre que non ko bandane déjà liboma bona penya ba moto yana bilambe na muanjai si bongo nde balobaka nazo naibite soki na oloba solo bien lokuta nde mwana moko papa pesi bomengo bien tomona ka mwana yana bandi liboma papa ekotune ozawa popo kwa nyoso banda osolo ozawa tabi na bombami nazali bolumbu mwana be liboma kuna pambola biso na bite sebo mwana wana Très bien.
Basa tukola pambola biso. Abimisi déjà bilamba. Omona bato magboma. Mona bango alokota bangongolo, mosusu atia yango awa, mosusu atia yango na matoi. Soko monika moto na bangongolo na matoi. Si moi comprendre, comprendre déjà ça moto ya nini? Bon mona bangongolo. Soko ko babisango nini nga na bengi yango bangongolo. Kola pambola biso. Kola pambola biso. Eza bilamba misusu soko lati yango eza déjà demini. Eza bilamba oyo eza ebonga kateke no bato ba mol. Ezokwa ba bilamba moko ezokwa kimono. Moi moto penda olata kimono. Ba benga yango sous-vêtement en français. Est-ce que vous avez très bien? Sous-vêtement. Mais moi, je suis à l'aise. Bien. Mais comme on a appelé Kangadadi. Est-ce que vous avez Bazalia? Hein? Frère? Kangadadi n'a quitté une autant que vous avez Kangadadi. Soki ka motete la kuta ino abi ka motaliko. Siko motete na no soki abenyo motaliko masiko basatu babengo nani. Basatu kula pambo na biso. Omonika introduction bando kole ayo. Bosiko développer me ko zandegeli. Pe conclusion. Kula pambo la biso na kombo na yo. Kula pambo la biso na kombo na yo. Oh mwana otolo bakuna papa pese bomengo asulakane na pokwa ilamba na ye abimisi est-ce que sola ndanga ezalaki ada siko tango ada tikalaki bolumbu esalaki esengo nzambe ya nzambe asepelaki ya soki ada nzambe asepelaki na ye te nde aya kosepela na yo na lolenge oyo bikaka wa ndeni motena tongo aye makasi tango na oya wana pourquoi parce que na biso que le pouvoir d'un enfant de Dieu c'est-à-dire aux a le pouvoir que non le quoi dit la pêche au pouvoir pas seulement pour benga milimu ma porte la kisa déjà la milimu ma aux a appelé le pouvoir que non et loko ezaka ya papa na ngai na mérité na joie. Si bon mais au comment kozanga pouvoir bapagano bazana ba facilité ya kozwa mais yo mwana mokolo ndako ozana pouvoir ete pour comprendre otomoka comprendre ete kola pambola biso télévision ya papa na yo mozaka na pouvoir ete ya kofungolo be kosimba yo kanisi biloko oyo nyonso oyo banjete banini bawolo banini tout ezaka ya satana te. Ce que je vous dis est vrai. Totanga na apocalypse tobandi ata na ja ata totangi apocalypse te tobandi na oka na ja chapitre 1er. Au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par elle. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. C'est-à-dire, elle a comme côté, ou est salema, ça qui est, l'ilobo est nzambe à salayango. Bon, on est pétani. Oui. Kola pambola biso. C'est-à-dire, ce qui est plus loin, na Satan, nzambe da salayango. Apocalypse. Dans l'évangile éternel. Apocalypse 14, verset 6. J'ai vu un autre ange qui volait par les milliers du ciel
Il y a un évangile éternel, biso zakana DT 1. Pour annoncer aux habitants de la terre, à toutes les nations, à toutes les tribus, à toutes les langues et à tout peuple. Il lui disait d'une voix forte, Yaliboso, craignez Dieu, Yami Balé, et donnez-lui gloire, car l'heure de son jugement est venue. Ce que vous avez au peut s'appeler Kembote, il va juger ça. Yami Sat, et adorer celui qui a fait le ciel et la terre et la mer et source d'eau. C'est-à-dire, bazongeli biloko misato moto asengeli ni adomine. Siko biloko ngo misato, basatu kola pa mola biso. Moto asala kango nani? Nzambe. Sipo monde balobi. Biso fani na biso. Engi na kota moko ana biso ke balakela mi mabe pe baze batona mawa bo ba adoraka ekelam nesika ko adorer mokeli. Selon ndenge totangi na Apocalypse, c'est l'évangile éternel. S'il faut adorer, il faut qu'on adorer le créateur. Amen. Oh, si bon de lobby. S'il faut qu'on adore, il faut qu'on adore le créateur. Et on a un vrai adorateur. C'est-à-dire si les vrais adorateurs bazali, c'est-à-dire les faux adorateurs peut bazali. Oui. Ce qu'on dit motakia pour adorer et keko, c'est-à-dire ça faux adorateur. Oh, si bon de ça. Bato badora kambongo, ça faux adorateur. Mon amour n'a adoré moi aussi. Je t'adore. Ce qui français on dit comprendre la terre. Je t'adore. Je t'adore. Et c'est-à-dire aux faux adorateurs. Basa tukola pambo la mission. Basa tukola pambo la mission. Amen. Ezela ba misusu penja ba bete la kabato mabolongo. Te mabolongo no bete la kola pambo la biso. Moto ya kela likolo c'est amen. Na mbu. Pona ko comprendre nzambo wana. O balobi ko adorer ye. Amen. Amen. Pour comprendre ye, tozongi na Philippiens. Pour qu'on a balobi kaka adorer nzambe. Hein? O ya kela nini? Likolo mabele na mbu. Tozongi na Philippiens 2. Balobi, Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tous les noms. En fait, hein? Dans les cieux, sur la terre, sous la terre, voilà pas pour la mission. Bato nyonso ba adoraka ye o komone tombwami. Nani komone tombwami? C'est-à-dire, nous avons parlé l'Apocalypse. O akela likolo pc, voilà pas pour la mission de Jésus. Amen. T'as l'explication, frère. Basa tukola pa mo la mission. Amen. Ah so iba boko ndima ke Yesu azanzame di mwe pour la mission basa. Amen. Amen. Pour exemple polele. Siko nzambo wana Yesu yende tata. Pour le babo benga ka moto moko te na se na moi. Tant ba tunise montre-nous le Père et cela nous suffit. Wana ezalaka posa ya basato. Bazaka na tina teke no olobela bango ngai na tanga soki ndenge nini na uti na poto susi na bango ka lakisa bango tata. Ona pambola biso esili. Ezoka mwana moko soki abota tata ni soki akendaka soki wapi soki ndenge nini soki akendaka yokalisa mama ke no lakisa biso nani. Nazana posa na mona tata na. Soki pe amoni tata ni motema etonda na esengo. Ata tata na zene lokote. Esengo ni zana noke tata na ngande ye. Nde bisi bango robi kala nyonso nga na fani na bino. Botikala koyeba ngai te. Moto ya moni ngai
amoni tata. Et photocopie. Image. Basa tukola pa mola biso. Basa tukola pa mola biso. Bongo nde bateyaka. Awa toyaki moto ya sika. On comprendre que non. L'image et ressemblance de Dieu invisible, c'est Jésus. Basa tukola pa mola biso. Lokola Jésus azape tata, azanzambe. Biso to komi bane pa nae parce que ya bana ko benga tata nae ya komi mwana. Est-ce que vous avez siko ya lobi ke moto amoni na mwana amoni lani? C'est-à-dire ceux qui peut moto amoni yo amona directement nzambe. Oui. Siko na ali na yo na lulengi yo ya yo na comportement no. Mon Christ aze mwinda. Mon Christ aze mwinda. Basi bakomi bilamba. Mon Christ aze mwinda. Ba mamona balati yango mon Christ aze mwinda. Couleur ya ba jaune, mususu couleur nini. Mon Christ aze mwinda. Mon Christ aze mwinda. Mais ba mama moko ba chor sese na marko ya black. Bandoki. Soki kaka bakio kana kitongo bakio kosambela bato ba osalela kombo ne mbangu mbangu bato ba osalela biloko ne mbangu mbangu pourquoi babi soki kaka zongi akuti yo na kombo na ye mais mon Christ azemu biso toyebi na tioche bazole Bami benga teke no biso toze ba Kristo toze ba mwinda biso ba Kristo mo Kristo ami lobela kate basa tukula pango na biso ezo kwa mondande abeta katolo teke no na zina mbongo eloko oyo ekolakisa ke mondande wana zina mbongo eza misala na neti place madame oteka na buso balakishi yo moto yango na litete côté ya clinique installée ezaka na litete omona na ngambo wana ndako ezokwa pakibo tia ba vitre ba nini makila ne soye bakati ezebe rouge boko ya ngai ezebe rouge eza verte mais akolekana na makolo mais soki ezalaka bikolo misusu na pata te mujakulubake no soki napesi ye dipi nalubalubaka anga napesi ye dipi esi nalobi si osi olobi kola pambola biso basa tukola pambola biso mais mundande nabiteke no mundande akomi mwana nzambe to s'inspirer na exemple est-ce que vous landanga yango Jésus azoloba boy nakendaki nokuna po yo ebi mundande ndenge azala ndena kino kuna Jésus siko azoloba ni alobi keno soki bondimi ata maloba na ngai te si bondima ata misala dikome lobi te keno bakoyeba njete na njete na bakasa nango ndenge eze verte kitoko bakoyeba njete na nini basa tukuna pambola biso po peuple bazande na posa balia ndeni basa tukula pambola biso todi ande mbuma ata mapele je kasa verte kitoko ndenge tokolia kasa nango mbuma njete ndeyo njete de Jésus Apocalypse Psaume chapitre 1 verset 1 esemona moto oyo alandaka toli
ya batomboki te azali lokola nzete oyo ekonami pembeni na bitima na mai. C'est-à-dire David ayekolakisa ke moto azalaka nzete oyo ekonami pembeni nini ya bitima na mai. Ese bozolanda ngai parce que mai wana eza koarrose ye. Mai ezo koarrose biso, c'est la parole de Dieu. Amen. Babi abotaka mbuma, babi abotaka mbuma kona pambola biso na saison nyonso. Saison nyonso ya botaka ndika. C'est-à-dire na tango nyonso, eza na tango ya bozanga, eza na tango ya bozwi, kona pambola biso azo botaka. Amen. Ete po azangi nde a changer nature. Eza tie peso ki azwi akimi lo sam ten. Basa tukula pambola biso. Amen. Basa tukula pambola biso. Amen. C'est-à-dire tango to loba le pouvoir d'un enfant de Dieu, autrement dit le droit, quoi pambola biso. Ba droit ya mwana nani? Tango Gershom aza mwana na ngai aza pe na ba droit na ye na kati ya ndako lokola mwana oyo ngai epa na ngai eza devoir mais epa na ezali ba droit oyo a mérité na yango o soki nga nakokiseli yango te na leta nano ya biso oyo akoki kokeno funda ngai na police da France. Pourquoi? Parce que c'est un devoir. Donc il doit naïe, devoir et pas naïe. C'est aussi dans la Bible. Celui qui ne prend pas soin des siens, il est plus que même infidèle, c'est-à-dire plus que païen. C'est-à-dire aux autres à charge de naïote, yandako, yo bese na bandumba. C'est pour ça qu'on a très bien. Bana koto bako souffrir tant mususu bango boliaka mi boko boko yo ki obeti ba cuisse de poulet aussi au lait aussi au tondi uzongi mi boko boko ya bango pe timba ki ata mafuta bien te yo wana ebe lutu mi bale tike bango papa penza peteza kate moto malamu kana petit. C'est-à-dire kolia pour na Gershom eza droit. Si bon monde ezali eza droit. Et pas ya nani et pas ya papa na e Samali. Mais maintenant yo mosato eza droit na yo. Kola pambola biso. Que journée si la terre à part rosa na gemme. Journée si la terre il faut qu'on lia. Ndegi azole so ya molimo et bongi pe ale so ya ndoto. C'est la parole du Seigneur. Et ça ba droit na yo. O mérité yango. Ça to kola pambola biso. Et ça ba droit na yo que ndenge papa zolata alatisa peyo. Soki confinement te que l'activité scolaire eza ba droit na yo papa tangisa yo. Si bon ndezali. Yo kanenga zolo babi bomi tungisa kate tatango. Est-ce bozola na kate bien? Abi tango bino bana na bozolala. Ngana sina bongisaki pona bino nini bokolia nini bokolata nini bokomera. C'est la parole de Dieu. Oui. Abi no na botungisa mango te ba pagano nde batungisa maka parce que ba pagano bazé bana dete. C'est là. Ouais. Et c'est pour ça que très bien. Parce qu'on a droit na te. C'est-à-dire pour na cause na droit na il faut que koma mwana ya Nzambe. Amen. Nde apesi yo pouvoir wana ba droit wa. Oza mwasi ya songolo pakala te. Ndazo charge non? Soki totangi na mokanda kola pesanga na tanga version kala. Seigneur, est-ce que na koto zwango? De Jod.
omoni ndenge toteyaka makambo misusu ebimelaka biso kaka apo. Nzambe nasunga nazo. Exode 21. Voilà. Atolinga tokanga guduma na zwi. Azwate. Na zwi na tiangola ngibela. Nana ebi malobo na oti koloba siko. Ona sukisi na go siko. Soko zolanda ya mate ya bi. Oka kona lobi siko avant na joie version. Maloba ngo na sukisi ande maloba. Ezole kebe ina persi. Oyo kakoya si kaka vana zwa version nde na ilungi ke na luka version malobo na oti kusukisa kakoya simawa moto ako yeba ngwaza na 5,000 francs kakoya suka o kaka vana zwa version na lobaki bora te 5,000. Ma petite sous chance il y a 2 secondes. Questo è l'esempio di Amouan. Non lo con la ghiaccio. Tika. Oya suka na lobibo. Moto akoki kozwa charge ya mwasi te soki azi mwasi nete. So na oti kosukisa na mama yango nde tili nazwa version kuna pango na biso po balobi ke bosenga ya mwasi ekouti epa na nani epa na mobali na si bongo nde bible elobi. Voilà. Maintenant na version nazwi awa Nzambe azo autoriser mwasi ya mibale. Amen. Pe azo boya pe mwasi ya mibale. Basa tukula pambo la biso. Nzambe aza ko autoriser mobale azwa mwasi ya nini? Ya mibale. Pe azo boya mwasi ya mibale. Totanga verset. OK. Azo lo babo abi shoko zina mwasi na. Soki esepeli chose wa mwasi ya mibale. Problème ezete joyeux. Mais problème ezande ke mwasi ya liboso ba droit na ye pour retracher yango te kokabola ngo pe na mwasi mosusu bon monde ezali oui et puis ba droit ya mwasi ya liboso lokola ka tolbaki il faut que moto dominer biloko boni ba droit na pe ya mwasi ezeboni misa. Po biso epa ya Nzambe tozalaka mwana tozalaka pe mwasi. Oh si bon monde ezali. Abi ton créateur et ton époux. Yoka. C'est-à-dire soki obi ke o engagé des un bureau le ba terme yango kuma ba bureau. Soki ni kande ezalaka wapi, na ba machine ezalaka wapi, to ebite na ba table. Sikoyo balo babi soki olingo zwa deuxième babi ba droit ya mwasi ya liboso kokabola ngono ya mibale ba droit ngo ezani kuna pambola biso mobali yoka oyeba yo moto tika mwasi oziana ba mangola ba carte ba dame allez zoba lokata kapata yoka nde baloba bona mwasi ya liboso ola pa ola biso okolongo le pa na ete bilei
ya mibale kolata ya misato te sobele suka bisanga li conjugal. Amen. Est-ce que vous avez droit boni misato pe ko partager yango na mwasi mibale ya naye soki pe ba misato ata 10 mais droit o misato wana ezeli ya mwasi wapi. Est-ce que mwasi wa mibale kofanda basa tukola kwamba totanga nano po bongo na te na dako na oposo. Exode 21 verset 10 à 11 totangi na kombo na Yesu. S'il prend une autre femme, si il n'est nani si totanga biso nyonso il n'est nani. S'il prend une autre femme, soki azui mwasi mosusu, c'est-à-dire comme nini mwasi ya mibale bongo te, il ne retrachera rien pour la première. Hein? Akolongola te pona mwasi wapi ya liboso. 1. La nourriture, aux vêtements et au droit conjugal. Basa tukola pa bon. Amen. Nakosi? Te natuni nakosi? C'est-à-dire kolia ya mwasi, kolata ya mwasi, peli conjugal. Basa tukola pa mbola biso. Eza ba droit na yo. Mais pas mobile eza ba devoir. Poza ka droit na devoir. Basa tukola pa mbola biso. Basa tukola pa mbola biso. Sikoyo mwasi ya mibale no ya sambo kuna no ya zomi. Bafandi wana babona ka moninga kolia. Babona ka moninga kolala. Babona ka mobala kota ka na chambre ya oya liboso. Njambe. Attention ma seida samaera za mwasi kaka premier jour na sina kimina. C'est-à-dire nelobeli na obaki ke Nzambe a permettre ozwa mwasi ya mibale pe aboyi ozwa mwasi ya mibale. Amen. Est-ce que vous avez abi soki ondimi zwa. Mais tango ba droit ya liboso a bloqué, c'est-à-dire aboyi mwasi ya mibale. Siko ya mibale soki azete ya misa tondia koya. Basa tukola pa mbola miso. Mokolo kaka oyo aga aseki Sarah directement Sarah lobi na Abraham alobi bengana esclave do. Bon agara saki okanet mwasi ya boni ya mibale. Abi bengana esclave do. Abraham ma journée mobimba fangi azotungisama. Bengana ina mwana na Ismaël. Ba oki ko hériter na mwana na ngai Isaac esika moko te. Si bon on est comment? Oui. Na Genèse 16. Ba hériter na mwana na ngai esika moko te. Ba bi eloko ane tungi likambo wana ka ndenge Sarah lobaki etungisi Abraham. Azangi kimia mwana na ngai makila na ngai Ismaël tout ça nini azotungisa. Mwasi na nga penzo ya pesi ngai mwana nini tout ça na benga na ye nini tout ça. Allez kokoma na butu ali Nzambe eko solo ana Abraham abi Abraham makambo oyo Sarah ebisi yo atozo tungisama sala ndenge alobi tango Nzambe a permettre que babengana ga wala pa bola biso. Est-ce qu'il y a demi polygame? Il y a des polygame. Oui. Ça tu connais pas bola biso. Ça tu connais pas bola biso. C'est-à-dire nous avons balingi kaka lo baboye. Amen. Moi si une église, moi si mon sous azali, connais pas bola biso. Moi na nae mo santu, moi na mo sous azali. Na nga nanzo ekriti mo to suka na lelo. Posa la mwana na ye yoke loka pouvoir d'amour. Romains 8 verset 9.
tobandi ata na verset P8 totangi na kombo na Yesu. Or ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Ba oyo bazobika na lolenge ya nzoto bakosepelisa Nzambe pour vous. Pona bino yango banani de biso basala. Vous ne vivez pas selon la chair. Bozobika te olandisama na nzoto mais selon l'esprit. Si du moins l'esprit de Dieu habite en vous. Kobika ngo na molimo soki kaka molimo ngo pe ezali nini kati na ezopana kati na yoka sikoyo esiko ekangi masolo. Si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Bon, l'esprit, c'est ça le pouvoir. Ah oui. Basa tukola pamba biso. Soki moto azana molimo ya Nzambe te, ya Christ te, aza pe ya ye te. Oh, mono zi mwana na yo. Tabuka tokutana ki wana zeme kwaki na opesa ndenda kisa. Mono azi mwana na yo. Azi mwana na ngai te, pona mona taba trace te. Est-ce que vous tala tate ki no alandi ye azi mwana na ngai te. Tala na no solo no ndenge mataka likolo boy. Elanda kana mwana aza mwana na ngai te. Na maelo Nzambe apesi ba mindele ba bitoke ndakasi na Adem. Po kuna nde kataka makamu. Po ba ebake aze mwana na ngai. Ata soki nga na ze moindo ya ze pembe. Eloko ekondimisa ki aze mwana na ngai ze kaka makila. Kama kena Adem otala bobu makila ya tata na mama na ya mwana. Amen. Eze ndenge moko. Asa tukola pangola biso. Ba comprendre que mwana autile na makila ya tata o. Ata zaki pembe aze mwana na. Est-ce que vous avez est-ce que vous avez très bien. Pour yango ndezo kata makama. Oh alias biso to sai na Nzambe za alias ya makila. Oh si bongo ndezali. Alias ya makila. Oh makila ne lele pa na biso ezo su makila physique te. Lokola bato misu basenga kale. Makila ya Yesu kita. Na melisa ngo ba demo. Makila ya Yesu kita. Allez, demo mela. Oh, soki demo na meli makila po makilo na ezalaka ya bololo te. Eze makilo ezo pesa bombo. Si demo atangwami, asi bombo. Asa tukola pambo ya biso. Makilo ane fanda pe na tanke te. Kola pambo ya biso. D'abord makila ya motuya. C'est-à-dire motuya go pezo yebana et le quiché. Makilo na lelo, c'est le Saint-Esprit. Amen. Basa tukola pambo la biso. C'est le Saint-Esprit. C'est-à-dire alliance to sali ne ya makila ezali na nzela molimo mosala. Po bayeba ke ozali mwana na ye. Lokwa bayeba ka ke no Jina mwana ya frère Toto. Poso eba kuti makila na ye kuna ekokani. C'est-à-dire po bayeba ke no atoze moindo. Atoze pembe. Kona pambo ya biso. Kwa ndenge toza biso nyoso toze ndenge mokote. Malgré toze ndenge mokote, so motaze monene, ezete elobike aleki motamoke. Koza ke timidete na monene na moto. Kona pambo ya biso. Ndenge toza moto aleki moninga zete. C'est moto ya timidé ok no, ngana leki ona monene, ebisenga pe na leki ona moke. O ngana leki ona mola, banga pe na leki ona mokuse. Ngana lekio na pembe, ngape na lekio na moindo. Dès que tu na faut pas. Soki ngana lobike no, na pakola ba produit na koma pembe lokwa na kokoma. Mais yo koma moindo kwa ngo koma te. Asa tukula pambo ya biso. Soko tali bien, okomona ke moto aleki moninga zali. Mais basatu baleki nde ba pagano na évangile éternel. Amen. Est-ce que vous avez très bien? Malgré aucun chinois, aucun français, aucun allemand, ba couleur et que c'est ni na biso ba congolais, malgré noir, malgré pembe, etali racité pour Nzambe na biso, pour la pambo na biso. Aza Nzambe ya kimbangu te o ya race. Est-ce que vous avez aza Nzambe to sane alliance ya makila, c'est-à-dire na nzela molimo mosapo. C'est-à-dire atoze pembe ota oze moindo, oze na mbongo oze mobola.
mais soko zaka na molimo mosato za mwana nzambe. Amen. Est-ce que naza ko se fait comprendre? Très bien. Sikoyo soko za na molimo wana oza na capacité o jouir na ba biya papa na yo. Est-ce que vous avez un très bien? O jouir na ngo eza ya yo. Yo kama loba na shuki ici eza ke batonde baye koyebisa Jésus. Hein? Baye ko supplier Jésus na na Luc 7. Bazoyebisa Jésus ni babi Satané a mérité au salela ye bolam. Hein? Pourquoi mabandi kolakisa? Bakoki ko mériter na bolam te. Est-ce que vous avez un gars? Ce qui parce qu'ils étaient. Est-ce que vous avez un gars? Pourquoi? Parce que synagogue est sur le côté. Il y a une tongi. Hein? Pe alingi nationaliste. Il y a talabi. Azana bolingo. Alingi nation. Pe yenda tongi misale monani. Po bolingo. Hein? Et tika na malobate il faut que donner. Kuna pas mabiso. Abi oui, a mérité. Est-ce que vous avez un très bien? A mérité. Basta tukula pas moi. Basta tukula pas moi. C'est-à-dire mériter au coquille pour mériter. Il faut que ba possibilité ou bien ba pouvoir oyo ya mwana na nzambe ezala kati na yo. Soki pouvoir wana ya mwana na nzambe eza kati na hotel. Le Saint-Esprit eza kati na hotel. Kuna pa mwana biso. Signe d'alliance, image, ressemblance. Soki ezali te oza pe na droit ko participer na babolamu ya nzambe te. Oui. Est-ce que vous avez très bien? Comment yo sala kana bralima te directement bralima et soit chargé na yo? Jamais. Même tu peux être un journalier. Au cause de la journalier, ba ko pesoka ba prime mais ba droit o ezala ka un engagé au ko mériter yango. Parce que un engagé na journalier ba kesen. Oh, c'est que je vous dis est vrai. Un engagé na société lokola net bralima d'abord soki batonga banda baza na capacité ba pese penda po za ba société oyo ba pesa ka ba travailler na bango ndap moi sinon asala kana société wana te mais société du charge na ye soki abeli amen bazo traiter moi sinon pourquoi po yondo zangage bazo traiter moi na yo pourquoi po yondo zangage. Oui. Oh si bon désolé. C'est-à-dire babola musu se kolanda libota na yo. Oui. Ata soki baza na kati ya Yesu te babola moi nezo landa libota no pourquoi parce que ozala ko ya nzambe. Amen. Est-ce que naza ko se fait comprendre? Oui. Bokilo ya Pierre. Azaka mosatu te. Pe na période wana pe Pierre nano akomaki mosatu te. Azaki na okamo pagan mais attaché de na Jésus. Aza appelé. Pour la pas mon avis. Quand ninga azalaki appelé, bolamu oyo po ninga aza appelé, bolamu wana la dit tina bokilo na ye. Basa tukola pa mon avis. Tika kaka ndenge yo oza engagé na société ya Jésus. Babolamu ya Jésus. Esimba yo, esimba libota na pene pe na mosika na kombo na Yesu. Amen. Donc on dit yango ko sala meloka bongo na kombo na Yesu. Mais à condition image Oui. et ressemblance ozala oyaye. Soko za oyaye te, kona pa mola miso. Oza na molimo na Nzambe te, ozali po oyaye. Ba droit na yo o ngape na mérité o mitala nano ke ozo zanga ba droit ngo est-ce que image ya Nzambe za kakati na yo yango nde eloko Nzambe asepelaki to funga nango journée ya lelo ola pambo ya biso na kombo na Yesu. Amen. Liloba